Ipona musala na yo bimisangai nasomona deja osopima deja na kati ya prison jole tukuna tafuta ndero oyo biso tozoluka nani kotege vita ya nani azasima ya bitumba na yo nani mwenye alianza vita ya nani oyo bandaki bitumba na yo ya musala ya safi osali susu na batute akose ya musala ya safi. Merci Pembote na balandi nyonso ya émission oyo kombo na yango ezali communauté évangélique prier sans cesse. Ezali communauté oyo ekambami na moumbu na nzambe. Les prophètes, les pasteurs, l'archevêque Jérémie Tambo Walwin. Loko l'émission oyo ezo lobela makambo ya communauté chrétienne prier sans cesse yango lelo to yambi moumbu na nzambe oyo nkola pesa vision ya etonga oyo mbote moumbu na nzambe bote papa Bertin bote na balandi nyonso bazolanda biso nzambe na lola apambola bino moumbu na nzambe lelo bato ebele balandi yo bamoni babino un serviteur de Dieu archevêque abimi na télévision le la koloba nini pour mesana kosola na bango o mesana koloba na bango o mesana kotea na bango mais lelo thème oyo to exploiter ezali bongo vision to emoni seli elakisi nini papa. Merci papa Bertin nzambe apambola yo pona mutuna na tongo ya lelo na ebike bato ebele bazolanda biso nzambe akopambola bango na biso pe nzambe akopambola biso otuni mutuna kitoko pona vision o bato ebele balobelaka vision eza nini vision eza eloko oyo nzambe apesaka mutu pona vie na ye c'est que eloko eye koorienter vie ya mutu. Vision ekoki koya na ndoto, vision ekoki koya na moment ozana kati ya prière omoni yango sikoyo objectif na yango eza orientation ya vie na yo. Wana na première position. Na deuxième position, vision ezali eloko oyo ezoya kotalisa mboka na biso denge ezotambola na terme mususu avenir ya mboka to avenir ya moto esola kisayo makambo ekoya liboso to makambo esi elekisima. C'est sa vision. Bato ebele bazolobela vision oui soki muto amoni vision wana elobi nini nzambe alingi aloba eza pona vina yo moko eza pona famille na bino eza pona mboka. C'est sa vision parce que eyaka kolakisa biso lolenge ya avenir na biso ndenge ekozala lobi to lobi kuna. C'est ça. Voilà. Momu na nzambe na ningaki to banana na teme wana kasi yambo to continuer pona ningaki na tuna nani oyo akoki komona vision siko yambo répondre na mutuna wana église prier sans cesse zwami wapi. Merci papa Bertin. Église évangélique prier sans cesse na cité verte 12e mairie numéro 12 na commune ya Selembao. 12e mairie numéro 12 cité verte na commune ya Selembao. Soki okomi kaka wana okomona église évangélique prier sans cesse bakoyamba yo sans problème okokuta biso tokoyamba yo tokosolola nayo chaque mercredi na 10h juste na yambaka wana kobanda 10h juste ti 15h30 ti 15h30 ti 18h30 ki tezali enseignement biblique na ba o nyoso bazana besoin ya kolanda enseignement. Siko mungu na nzambe lelo tolingi to continuer na thème na biso
vision pour na vision yango na tunaki nani oyo akoki komona vision. Merci papa Bertin. Vision eza tena mutu oyo aza destiné kaka komona yango non. Vision mutu nyoso akoki komona yango. Meme yo ndenge oza wana okoki kolota. Mutu nyoso alalaka alotaka. Soki oloti quelque soit bobenga yango ndoto obenga yango na sens o na langue oyo moko comprendre facilement. Mais yango eza kaka vision. Mutu nyoso meme bébé soki aza kaka na monoko ya koloba ngo ko expliquer yango batu eloko aloti eza kaka vision. Mutu nyoso aza appelé ya komona ya kolota pona vie na ye. Mutu nyoso soki to diviser yango pona ba prophète bao ba monelaka batu mususu ba vision wana ekomi makambo mususu wana ekomi appel ya Nzambe. Nzambe abengi mutu apesi ye musala moko boye. Esa mbisika toki kokuta ba prophète basomona pona bana kisape batu nini batu zela wana eza musala mususu Nzambe apesi mutu me pena komona vision mutu nyoso aza appelé ya komona vision parce que alalaka alotaka. Mutu nyoso eza te na limite o mutu te eza mwasi to mobali nono mutu nyoso akoki komona vision. Mutu nyoso akoki komona vision mombu na Nzambe sikoyo pona vision. Est-ce que négligence ya vision mutu akoki kobebisa avenir na ye négligence ya vision mutu akoki kobongisa bomoi na ye to ndenge nini? Mutu nyoso soki mutu bisika wana papa bete tozonga sima muke nde bisika batu baza bloqué. Blocage ya batu lelo bazolobela kaka bandoki nde ba bloqué famille nde bloqué te. Blocage ya batu ebele eza place wana na mutu na yo wana. Mutu aloti ndoto amoni vision mais ayebi importance na yango te. Ayebi signification na yango te. Mais avandi na yango kaka bongo directement vie na ye et comme bloqué. Mutu azo bloqué vie et ça ye moko mutu amona ki vision. Parce que vision eye ko orienter vie na ye. Lolenge akosala, lolenge akotambola. Biloko akoswa. Oso comprendre? Oui. Au moment vision eye mais ye a négligé yango. Suka na ye wapi? Suka ya mire. Akosala bloqué. Ebele ya batu baza bloqué à cause ya négligence. Ya vision. Ya vision. Avant okende kotambola, avant opima na ndako. Il faut kotuna komituna nano na loti nini lelo. Oyebi batu ebele bakufaka makambo oyo bayebi. Oloti lelo ozokende na balabala osali accident. Ou bien ndeko na yo moko asali accident. Olobi ezaka ndoto. Olobi ezaka ndoto eza ndeko na ngai na loteli mabe parce que akosala accident. Mais yo opimi osali accident yo moko. Omoni? Négligence ya nini? Ya vision. Soki on néglige vision oyo osana yango ndoto olotaka wana okosala bloqué na vie. Vie na yo ekokangama okolela okokanga bandoki na nini parce que oyebi te bisika ya kokende. Osa bloqué. Papa Bertin. Oui, mon bon Nzambe. Bona mutu asala débloquer na vision. Ou bien na blocage. Tolobi mutu akoki kosala bloquer à cause ya nini? Ya vision. Cause ya vision. La mais négligence. comment mutu akoki ko bima na blocage wana? Avant ngai otuna ngai mutu na ngai na ye déjà na mutu na ngai. Omituni. Na mituni ngai moko. Bon. Comment mutu akoki ko bima na blocage wana ya vision? Mutu akoki mandenge nini? Très bien. Il faut ça na batu mibale. Mutu ya liboso soki olingi vision na yo wana ekende liboso ou bien o évoluer bien na vie. Il faut ça na interprète ya vision na yo. Interprète ya vision. Ya vision na yo. Ndenge nini Mungu na Nzambe? Merci papa. Joseph soki otangi na livre ya Genèse chapitre 37 verset 5. Joseph azolota bandoto epa na bango. Na ndako ya papa na ye. Azolota bandoto azana interprète te. Mais azolota kaka. Apesi papa na ye a comprendre moi ndambo. Éclairer ye wa problème. Mwana wana mikuti na blocage ya makasi na bitumba makasi manke ya nini ya interprète.
il fallait Joseph azala na interprète ya bien a orienté ye mwana omoni bandoto zolota oyo il faut kosala boy il faut kosala boy a expliquer ye bien mwana nzela efungwami a évoluer bien mais papa na ye a interpréter ye bandoto te manque ya interprète azaki bloqué Joseph a connu la difficulté makasi manque ya interprète ya ndoto kaka vi nyonso ya Joseph elingaki ebeba soki nzambe te ye moko ayaki ko intervenir vi na ye elingaki ebeba manque ya nini interprète Bible elobi mon peuple périt par manque de connaissances oui soki mutu a manqué interprète na vi na ye oyo ya kointerpréter ba ndoto na ye ba vision na ye akokendaka liboso te akozala bloqué mais soki osana interprète mutu oyo aso interpréter makambo na yo ba vision na yo ba ndoto na yo okoevoluer malamu meme na mosala ya nzambe meme na makambo ya koluka bambongo banini parce que mosala nyonso eza vision mutu ya monaka yango avancement kaka ya vie na yo oui avancement ya vie na yo il faut ça na interprète mais kopima epa na bango Joseph akomi na Egypte Zambe atali soki na utiliser mwana oyo kaka na makambo ya ba vision a continuer na komona eko simba te Zambe a bloqué vision apesi ye do ya interprétation ya bandoto oso comprendre oui apesi ye do wana Joseph abandi ko interpréter bandoto na prison ba garçon mi bale baloti a interpréter yango et salemi kaka ndenge a interpréter yango après mwana oyo abimaki mutu ya Musa ya roi wana asalaki nini ayoki wa azolite na ndoto na ye batu na ye bazolobela ndoto mokonzi aza na ndoto interprète azate alobi no kuna na prison mwana moko ayebi ko interpréter aza kuna pays mobimba baluki ka bon interprète pays mobimba interprète azate ya vision oso comprendre papa bete pays mobimba interprète azate ba masise bazali ba nyonso wana na Egypte bazalaki mais interprète azalaki te ya ko interpréter kaka ndoto il faut Joseph set ya munene oyo ya kokonda wana eye après ya munene eye avant ya kokonda eye après ya kokonda wana eye komela oyo ya munene masango ya munene na oyo ya muke wana yo kolia masango ya munene eza koloba nini ezalaka na momana biso papa interprétation bakobamba yo na église okokende kosala prière ya 2 semaines akoyebisa omoni bavache wana ya munene na ya muke c'est que nzambe alobi okoya munene mikolo oyo mais après okobela okokonda omoni apesi yo kaka interprétation ya bongo yo wana omati na rusisira na mangengenge ofandi kuna pendant 1 mois mais nzambe asolobela kaka vi na yo na mokuse ezosenga kaka mutu moko ainterprete yo eloko wana omona vi na yo esala nini efungwa mais tala ndenge Farao asalaki ndeko wana omoma aexplike ndoto bangombe wana ya munene eza 7 ans ya bomengo bato bakosala bien sans problème pendant 7 ans 7 ans ya bonheur oui ya bonheur bakosala bien sans problème kolia komela kosepela na bangombe o 7 ya muke wana eza 7 ans ya souffrance yoka interprétation ya mwana wana na bamasango wana eza kaka ndoto moko a expliquer ye mais alobi nini ndenge omoneli yango boye il faut nini yoka mutuna yarwa il faut nini Joseph a yebisi ye il faut to sala 1/5 pas 1/10 1/5 oui na biloko 5 tolongola eloko moko chaque famille pendant 7 ans tobombaka wana tozosala barekote nyonso wana yoka interprétation ya ndoto pona oyo tokobomba wana pendant 7 ans ba 1/5 wana tokobomba pendant 7 ans ekosunga biso pendant 7 ans oyo ekoya ya mabe ozo comprendre interprétation ya nini ya vision et débloquer mboka na ba problème ozo comprendre oui soki otangi na Daniel chapitre 2 verset 7 verset 5 verset 6 obandi kokita kuna na se roi aloti ndoto batu nyonso na Babiloni wakinterprete yango azate
il faut baluka mutu oyo ayebi. Daniel alobi te ba pesa biso 3 jours to kota na no prière to luka nzambe alingi aloba nini na eloko wana. Nzambe aye ko révéler yango Daniel a interprété yango kaka ndenge mokonzi amonelaki yango. Pona ko débloquer kaka vie ya moto moko. Vous comprenez papa? Oui oui. Na vie soki olingi vision na yo ekende liboso ndeko na ngai yo ozolanda biso, il faut kozala na interprète ya basonge na yo ou bien ba vision na yo oyo omonaka wana. Okoki komona kaka boyo omoni ndako de vision omoni esili ndako esignifie nini oyebi te. Okomi bloquer kaka place wana namonaki ndako oyo omoni vision ozoteya na balabala directement ye wana ozwi bible omoni mateya na balabala. Non, luka nano mutu oyo ayebi ko interpréter ba vision o expliquer ye vision wana omonaki a interpréter yango ala kisa yo zela nini okosala ndebi sika wana osomona bato bazokufa avant na makambo ya nzambe osomona bato bazo échouer ala muki kaka boye na loti oloti nini na loti na mati na avion est décoré tomati likolo. Vraiment, na monique nzambe afongoli ba voyage na ngai te okosi. Nzambe afongoli ba voyage te. Na mususu nzambe alobi ke na ye ko décorer vie na yo. Vie na yo sikoyo ezobanda, vie na yo ezomata. Na mususu nzambe alingaki ayebisa yo wana. Ye wana obani na ba roteri ba 5 kon banini, koluka ba billet banini. Okokende wapi? Kaka pona ndoto oyo ezanga nini interprétation. Sikoyo ndoto ezanga interprétation. Nani oyo akoki ko interpréter ndoto ya mutu? To ndoto ya mboka lokola Congo, ndoto ya province lokola Kinshasa, ndoto ya famille Songolo. Merci. Tozana ba oyo nzambe apesa ba don wana ya interprétation. Basali. Dans chaque église, bokokuta kaka mutu moko azana don wana ya ko interpréter bani bandoto. Omwe bango moko basana yango beswete. Omoni batu basali. Ba o desa basana ba don wana. Soki a interpréter yo ndoto na yo, vision na yo omoni kaka vie sali nini efungwani. A interpréter ndoto ya mboka, vie ya mboka efungwani. Papa bakonzi basolota. Mais basana batute ba o bakoki ko interpréter yango. Baza pe na ba vision mpe. Basana ba vision. Alors nzambe a expliqué ye talamboka titi. Mais mutu a ko interpréter eloko mokonzi amoni wana azate. C'est pourquoi osomona tozo vivre na kati ya blocage. Tozo tourner kaka bisika moko. Tozo prier mingi, tozo teya, tozo sala nyonso. Mais eloko etikali, il faut ko interpréter ba nini ba vision wana. Soki to interpréter ba vision de konangai, blocage est possible. Voilà. Na pesa exemple ya famille Songolo o ezolanda biso. Nazo yebisa bato nyonso bazolanda biso ke lelo ndenge toza boye bato bazolanda biso benga kota contact na mumbu na nzambe ba numéro eza affiché wana na adresse et église okoyi koya komona serviteur de Dieu na problème nyonso oza nango. Ils ont problème à guérison, ils ont problème d'interprétation, à vision, ils ont problème, oh, ils ont problème à kobota, oh, ils ont problème nini, oh, ils ont ma bonne délit, ils ont talaka combo église, ils ont prier sans cesse. Donc, awa, ils ont des enseignements ya kobonde là. Alors, nalingi na nona yebisa yo papa yake. Omoni bato ebele azolota, azobota. Na butu abotaka. Mais na moi ya botaka te. Akoyebisa yo papa, ngai na lotaka kaka na sana bébé. Na lotaka kaka na sana bébé. Mais tuna ye na moi. Na moi ya botaka te. Vous comprenez papa? Oui. Sikoyo nani ako interpréter ndoto na ye wana. Abotaka na butu, mais na moi abotaka te. Ya mibale mutu alotaka kaka azana mibale. Na mbeto moko. Basi babala ye, mais amonaka mobali mususu. Alotaka mobali mususu. Okomona problème na ndaku eye. Même ba grand pasteur.
même bato minene nde bisika omoni bato bakomi na niveau ya koloba non mwasi oyo naza na ye aza ya nzambe te nzambe apesinga ye mutu mosusu no interprete yango mabe il faut toyede yo luka biso toyede yo okozala divorce pamba okozala divorce pamba ndeko na ngai yaka na ndoto na yo wana yaka na vision na yo wana tokutana tointerprete yango nano le mosusu okozala debloke na makambo osana yango okoya kobengana mwasi pamba ke aza ndoki a cause ya ndoto ozolota a cause ya vision mama okobengana bana na yo pamba na ndako pona bandoto bozolota na ndako lelo bandoto compliqué bino na ndako lelo bandoto sebe ba désordre na ndako yaka na bandoto wana yaka na ba vision wana soki oyena yango tokointerprete yango bien sans problème t'orienter yo musala oyo nzambe apesa biso eza koede yo mpona todebloke yo bisika wana ozali nzambe akosunga yo yaka na commune ya Selembao 12e mairie numéro 12 okokuta église évangélique prier sans cesse ekangami na évêque Jérémie Tamboualui okokoma kuna bakoyamba yo sans problème tofundisaka mbongo te yaka chaque mercredi na 10h juste okokuta ngai naza wana nakoyamba yo tokosolola nayo yaka na bandoto na yo wana na bavision na yo wana to interprete yango okomona ndenge nzela ekofungwana merci voilà yaka ponkolo akosunga yo na nzela ya mombu na ye pour l'interprétation ya vision zanango pour l'interprétation pour mususu atanga zoka vision vision zanini tant mususu ndoto zanango nyonso ensemble wana pour via moto ekambami kaka nzamba bandola kisoba biloko mususu po afungola vie na yo mais yo moko ozoyeba te ozo comprendre te obanda wapi osuka wapi ndeka mombu na nzamba otoloba muto aloti boye lobi ozuyi obandi kosomba babiye nana yebisi oke soki omoni bongo voyager oyoki lolaka na nzambe alors mombu na nzambe lelo bato ebele ba négligea bandoto est-ce que po ba mususu balobaka ndoto eza nango soko olali c'est normal po refoulement ya makambo nyonso omonaki na moi na yoka pe mutu moko pe azoloba bongo serviteur pe eza kozanga koyeba réponse eza kaka wana eza kozanga koyeba loliwa ya ndambo biloko ya molimo mosantu mpona koyeba yango ezalaka lokola liboma omoi mutu oyo acomprendre yango bien au moment nzambe abandaki kolobela yango Joseph papa na ye na bandeko na ye bamonaki yango lokola fori mwana wana alingi amonela biso alingi amatela biso alingi eske akanisi biso tokofukamela ye suka basukaki wapi bafukamelaki kaka c'est ça non soki ezalaka ndoto eza biloko ya pamba eza biloko ya pamba eza barefoulement ya moyo otambolaki na banini nyonso sikoyo ya Joseph na barwa nyonso touti kotanga eza kozanga koyeba nde bato wana ozomona basali na nzambe ebele bazosali na nzambe me bazoinduire bato na baerreur nde biloko wana il faut mutu azala na interprète ya bandoto na bavision akomona vi na ye kosala nini ekofungwama yaka na bandoto wana nzambe azoyebisa yo eloko moko na ndoto na yo azoyebisa yo eloko moko na vision na yo konéglige yango te simba yango na maboko mibale yaka na yango konyokwa mate yaka tokointerprete yango nzambe akosunga yo eza lokola mutu aloti azolia loso oyebi loso oui mutu azolia yango soki aye pa na yo kointerprete yango lobi wana nzambe azomatisa biloko moko na nzoto na yo biloko nini azomatisa soki mutu aloti azolia nyama musuni ya nyama na butu interpretation eza nini bapesi yo nini kindoki mais soki mutu aloti aza na mbongo bazopesa ye mbongo na pongi wana ezali pamboli esa problème makasi omoni ke confusion ezali papa ngai soki naloti nazolia nyama nazolia musuni ya nyama nazolia ngombe nazolia nini nalamuki na tongo nalamuki deja na conviction nayebi ke mutu moko akoya kopesa ngai lelo nyama otokolia esa moli ekokweya te tozwi yango Comment va tu nyonso soki lelo tozana bato bazolota bandoto wana moye ya koyebisa bango bato ezate azobanga parce que bakoyebisa yeke oziki ndoto délivrance ebandeli wana mafuta moko okomela mama okoregrete
opesa ba huile d'olive ta milangi etonda yaka to yebisa yo nini le mususu mutu anyokwami azolia kaka matembele pendant une semaine nzambe ayo yebisa ye semaine on a ko changer yo matembele na opesa yo biloko mususu akolia mais yo ke ko yebisa ye ndoto wana olotaki ba pesi yo kindoki okutisi mutu na ba problème mutu abandi ko tambola na ba stress ba mama ebele ba konti na makambo ya nzambe a cause ya ba interprétation ya lukuta ya bandoto bana ebele mwana ata aloti ndoto na ndako akoloba yango lisusu te parce que ba interprète basa te ekotisi bato ebele na ba problème na bandako à travers ka bandoto na ba vision makambo wana bozana yango na ndako ebandeli wapi ebandeli pona ndoto ko mama papa makambo wana bozana yango na ndako ebandeli wapi na ndoto na vision bomonaki yaka to interpréter yango bien botika ba problème wana yaka to la kisayon zela nini nzambe alingaki aloba nayo yaka yo moko yaka kaka na vision na yo wana yaka na ndoto na yo wana to ka interpréter yango bien okomona nzambe akosunga bino bokozala na blocage wana te na yebi ke nzambe akosala boza bloquer kaka place wana nzambe akosala ngwa eloko moko papa bete na loba ki pona mutu abima na blocage il faut azala na batu mibale na lobi mutu ya liboso il faut azala na interprète ya bandoto siko mutu ya mibale voilà mutu ya mibale siko nani mutu ya mibale il faut azala na ye eza gestionnaire ya temps gestionnaire ya temps oui nde nani lisusu papa merci papa bete il faut azala na mutu oyo ayebi ko gérer temps na yo mutu wana asala pembeni na yo musala na ye aza pembeni mpona ko gérer temps na yo d'une manière ou d'une autre oui ako gérer yango ndenge nini tozongi kaka na Genèse chapitre 37 soki okontinue kuna na se okoyoka roi ya Égypte ayebisi Joseph ayebisi Joseph namoni mutu mususu aza te o akoki ko gérer biloko oyo parce que na bata oyo olobeli 7 ans ya bomengo ou bien ya bien bato bakozala bien kimia nini na 7 ans mususu wana ekozala 14 ans mais na 14 ans oyo mutu ako gérer 14 ans wana azate ngai namoni kaka yo namoni kaka yo ozala place wana parce que yo moko ndenge o interpréter ndoto okoki mpe ko gérer nini ta wana omoni wana eza ba révélation makasi okoki ko gérer ta wana papa bete okoki kozala na lipamboli soki ozana mutu te oyo ayebi ko orienter yo na temps na yo ya lipamboli wana ezala bien ekobeba okoki kozala na vision nzambe apesa yo kozalaka grand serviteur na mboka oyo na monde mobimba omonaka ba vision wana mais soki ozana mutu te oyo akoki ko gérer temps na yo vision wana ekobeba lelo mosusu okozala liboso nzambe atikali sima lelo mosusu yo oza sima nzambe liboso omoni complication ekokota place wana nde osomona lelo ba jeune prophète ebele manke ya mutu oyo ya kogere temps na ye aza te lelo ba jeune prophète bazokoma na baproblème ebele nde bozomona makambo mbutu moko na baeglise ya kosakana te après quelques jours mutu wana akufi mpona nini parce que amanke mutu mosusu ya kogere nini temps na ye azalika na bazamba na batobi problème na ye eza nini aza te na mutu akoki kooriente ye ke omoni bisika osali boye te il faut changer. Moïse auti na Égypte na Exode akomi epai ya papa bokilo na ye Jethro amoni ndenge Moïse azo travailler papa wana tali amoni mwana oyo akoki kokufa mbangu pona mwana oyo aumela il faut faire quoi ayebisie Moïse na moni musala ozo sala okoki kokufa mbangu pona tana yo ezala pe ose occuper pe na mwasi na bana yo pe opema okufa mbangu te parce que eza nzoto ozo travailler mingi il faut to sala nini nommer bato na chaque famille na chaque tribu nommer bato bako se occuper na makambo wana ba chef de quartier ba nini ba bourgmestre ba nini Moïse abandeli makambo wana pona idée ya papa na ye Jethro
papa bokilo na ye papa bokilo na ye ide na ye wapipona koshere nini ta ya mutu akufa mbangu te asala na ba problème te na musala ya nzambe nzambe akoki kopesa yo musala mais soki mutu oyo akogere ta na yo azate okokufa mbangu oko échouer pe na ministère ebele ba échouer papa et puis na sens mususu mutu tokoki kogere ta ya mutu ndenge nini osana vision nzambe alobi okosalaka mutu tel est-ce que nzambe alobi ezalelo oyebi tante mais nzambe alobi est-ce que ezalelo nde okosala ndenge nzambe alobaki te il faut siko mutu a comprendre yo au moment où expliquer ndoto a interpréter yango a comprendre ta wana nzambe alobeli yango na bible ya bakuki nzambe alobi nini prophétie ekoya mais c'est là yango na moment opportun ekosala nini ekokokisama c'est ça excusez mon nzambe naza na question moko côté wana soki totali Joseph azalaki na bandeko na ye ou babandaki ko décourager pour accomplir vision so toke na histoire ya Néhémie azalaki na bazamba na batobi jo babandaki ko décourager pour la vision na ye mais lelo soki mutu mususu azolanda yo azana ba décourager pembeni na ye azana batu oyo bazo benda ya zonga sima esengeli asala ndenge ni ndenge akutani na le pasteur l'archevêque Jérémie Tambou. Merci. Soki ozana batu bazo décourager yo pona bazo décourager yo parce que bayebi nano vision na yote yami bale bayebi tante on nzambe alingi asalela yo eza na temps nini eza na moment oyo ou bien eza après. Vous comprenez? Oui. Mais yo mi kuti na milieu ya batu wana. Moyen ya kobima ezate. Soki mutu ata mon côté à comprendre yo na ba vision wana okokweya. Mais comme idée na koki kopesa ye asi en sortir na makambo wana, il faut quand même aluka batu mi bale oyo na uti kolobela. Voilà. Mutu ako interpréter ba nini? Bandoto. Na mutu ya kogere nini tana ye mutu wana nde akoyebisa omoni oui nzambe ayebisa yo kozalaka président de la république mais ça le note ne batu wana ozomona ebele na ba prison eza ba vision wana bapesi ye vision okozala mokonzi okozala boy oui na ndimi est-ce que eza lelo est-ce que eza lelo yo obeti yango pa nazozala mutu tere oui osali bien est-ce que eza lelo naza na mituna susu mibale oya liboso ezali pona vision wana kaka est-ce qu'ils a permis que vision na yo epanzanaka mokili mombe yeba yango esengaka secret tote. Merci. Et ça na biloko mibale na mutuna na yo nakoki ko répondre. Vision ya mutu eza secret ya ye moko parce que eza ya vie na ye moko na mutu apesi ye na mutu apesi ye mutu ya misato akoki koyeba yango eza interprète na ye oso comprendre interprète na ye nde akoyeba secret ya vision wana ye nde akorienter mutu wana zela. Vous comprenez? Batu lelo basolinga prophétie na télévision. Et ça va bête hein. Et ça malade. Mais au moment où tu pesa yo prophétie na télévision. Danger nango ezali. Na ganga yango. Télévision batu ebele na ba paye basolanda yango. Quand même ezala ata na kati ya église. Mais soki na beti yango libanda. Batu nyonso bayebi yango ke nzambe alobi ozosomba ndako okozwa $150,000 okozwa boyi na pesi na kombo na nini au moment ke batu mususu bao bainaka yo bazana carte na bino bayoki eloko wana sor na yo ekozala nini oso comprendre même yo moko ozwi vision na yo obandi kopanza yango kopanza yango sor na yo ekozala nini. Garde silence. Pendant que ça la vision na yo ekokisama. Voilà. Question nanga mususu. Ezali toke pa ya Joseph. Joseph soki
ayaki kokoma ti nzambe akokisa vision wana eza po azali na kobanga nzambe. Mais lelo bato ebele nzambe soka alakisi ye bongo orgueil ebandi. Est-ce que eza normal mombu na nzambe? Merci papa. Nde bisika échec ezali. Bisika échec ezali eza place wana. Nzambe soki alakisi yo okozala mutu tel. Na kozala pasteur, na kozala évêque, na kozala prophète, na za déjà prophète, ou bien na koya apôtre, ou bien na kozala boy. Mais c'est là, orgueil ekouta wapi. Parce que oko travailler na milieu ya banani. Pasteur, prophète, commerçant, ozala nini ba domaine nyoso to kolobela wana. Oko fanda wapi. Oko sana katikati ya banani. Okuzaka na milieu ya bato. Mi kitisa. Kita na yo papa na sina kenda na église moko. Babengi singai. Na kuti jeune garçon moko sambe aso travailler na ye. Mais makambo aso sala okondima yango te. Bêtise moko na église wana parce que y a sa prophète. Natali na lobi nono. Eza yete. Eza yete. Akokende liboso te. Ako umelate. Ha umelate akweya. Oye pona nini akweya. Parce qu'il a manqué des personnes. Mutu ako interpréter la vision na ye, na mutu ako gérer ni tana ye. Parce que mutu aso gérer ta atana musala makasi. Ya koyebisa ye komi monisa na miso abatute. Mi bomba manani. Mi bomba. Au moment où bomba mi de kunangai. Okomo na lobby kuna. Batuvile kaka eloko moko ya nzambe ezakati na yo. Il faut komi bomba kana vie. Lolendo te nzambe akoki koloba lelo na kosala yo boy. Lelo okosala boy. Après okosala boy. Soki nzambe alobi okosala boy ndeko na ngai. Eke yo mi bombite. Bato mabe bakomona yo. Au moment bamoni yo déjà bavise yo. Basali yo mabe. Il faut qu'on mikitisa. Quel que soit nyoso koki kozala na yango, mais yo sala nini mikitisa. Oyebi même na mboka na biso tozana bato basana mbongo me ba yebanite. Tozana ba grand pasteur na mboka na biso me ba yebanite. Tozana ba grand prophète na mboka na biso me ba yebanite. Baso mi bomba. Parce que aso gérer nini tana ye. Tana ye. Même Yesu abana ko gérer tana ye. Ce qui Yesu a travaillé kana désordre, mbele akufaki avant. Soka travailler na désordre na mbele akufaki avant. Yesu aso travailler azo mi bomba. Ba komi na kana. Ba ebisi yo kenda kana fête te. Etala boy na boy. Ebisi bango bino bosami kolo ebele na se ya moyi. Mais ngai tana ngai esamuke. Il faut na gérer yango. Il faut ça ni a gérer yango. Papa ko gérer tana vie na yo. Et ko sala yo ko sala moto munene. Mais ceux qui ont travaillé, qui ont sana mutute oyo azo gérer tana yo. Pona umela na mokili. Et ça passe hein. Mumu na nzambe. Po mutakoma moto munene ko gérer ta wana. Esenga kandenge nini? Merci papa. Ya liboso esenga ka kondima conseil. Ya liboso kondima conseil. Mutu soki andima ka conseil te. Tana ye kobeba. Na ba domaine nyonso. Soki ondima ka conseil te vi na yo ko sala nini ekobeba. Vision na yo ko sala nini bloqué. Lokola moi jeune fille moko azolo tabazo bala ye. Amona ka mariage na ye kitoko nini. Mais akitisaka motema te. Mutu nyonso akoya ko se présenter à sa mobile. Soki bozo pesa ye conseil andimi conseil wana te. Mariage na ye ko sala nini? Ekobeba vision na ye wana ekufika ka ndenge wana. Pona ko gérer ta il faut koyoka nini conseil. Bien aimé, au sein de vision. On sait bien. Mais il faut koyoka ka pe conseil ya bato. Est-ce que osana mutu moko apesa ka yo conseil pour na vision na ye? Moi mon nzambe, yambo continuer. Oui. Na mutuna na réponse wana. Pesa batu o bazolanda yo. Programme église. Ero yambak. Bien aimé, biso église évangélique prier sans cesse. Tosambelaka chaque mercredi de 15h30 à 18h30.
Les enseignements bibliques et la prière na 4. Vendredi, jeûne et prière. De 8h juste et 18h juste. Jeûne et prière, vendredi. 8h juste et 18h30. Tozaka kana prière ya makasi. Siko tozo sale la yango wapi. Na commune ya Selemba. 12e mairie. Numéro 12, cité verte. Soki okomika kawana na 12e mairie numéro 12. Otune église évangélique prière sans cesse, ça déjà wana na numéro wana. Okokuta déjà bakomi wana prière sans cesse. Okoti wana kota kaka na kati mutu akotele misayo azate. Ezana batu bazana permanence, baza déjà wana. Okoti wana bakoyamba yo sans problème. Soki oye vendredi toza na jeûne et prière, soki oye na mercredi toza ba 15h30 et 18h30 toza na enseignement biblique et na prière. Mais de 10h juste ya mercredi ti 15h30 wana kite zobana nazo yamba bato ko banda 10h ti 15h30 nazo yamba bato soki osana nga besoin yaka mercredi ko banda 10h juste ti 15h30 dimanche nazo yamba dimanche kite ezobana na 8h juste ti 9h juste Sainte Seine toliaka Sainte Seine nzoto ya Kristo tolie après de 9h juste ti 11h45 bonne nouvelle louange et adoration oye wana to sambeli Nzambe akosalela yo ya minene yaka monabiso yaka to sambela elongo yaka to luka Nzambe elongo okomona makambo ya sika ekosalama na vie na yo Nzambe akochange vie na yo Nzambe akorienter yo ozotambola osana ba difficulté osana ba souci ba problème ebele c'est parce que on manque kaka eloko moko orientation ya Nzambe osana moment moko ya confusion Nzambe asunga yo yaka tokutana mona biso tokorienter yo lolenge Nzambe azolobela yo Nzambe akosunga yo. Voilà, Nzamba kosunga yo na linga ina kota na détail mingi po tozana mitune ebele il faut toyeba prier sans cesse et la kisi nini pour na nini kaka prier sans cesse Nzamba inspiré na yango mais lelo lokola tozana makambo mususu tozolobela tokota yango dossier na tokota yango prochainement po boyoki programme ya vendredi jeûne et prière pour na nini chaque vendredi jeûne et prière c'est que ba cas difficile bazwa yango en charge. Alors moi mon Nzambe continuer siko na réponse ya mutu pour a ezaki faut ayoka conseil ya mibale pona mutu a évoluer bien tolobaki il faut d'abord oyoka conseil pona ko gérer temps ya mibale il faut kotambola na nzela ya solo ya kobanga Nzambe soki mutu tamboli na nzela ya kobanga Nzambe ndeko na ngai yo kozala deside na Nzambe. Joseph akutanaki na batentation. Ezate soki tosambelaka soki tosaba pasteur batentation ezate batentation ezali ndeko na ngai batentation ezali même na église ezali libanda ya église ezali na nzela ezali mais eza yo moko sikoyo na Nzambe na yo Nzambe ayebisa ngai nini na sala to na sala te mais ndenge na yebeli Nzambe autorise kama sumute. Il faut vraiment comme sécuriser na mape oyo ozomona ke koki ko bebisa vision oyo nazana yango. Donc faut kobanga Nzambe. Faut kobanga Nzambe. Wana deuxième point. Ba point mususu tokoya ko bakisa yango na émission mususu ekoya. Mais na biloko mibale wana na yebike mutu nyonso soki azali na interprète ya vision na ye na mutu oyo azo gérer temps na ye ako échouer te na vie. Voilà. Moi mon Nzambe, moi quelques minutes et tout tika nango oyo. Expliquer bana na Nzambe. Pourquoi prier sans cesse? Merci. Pour na nini prier sans cesse? Bible lobi yango na 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17. Priez sans cesse. Bo sambela sans kokata. Et ça te tozo sambela tina balbala tim tete. Prière nde yango vie ya mutu. Papa, prière nde vie na vie.
eloko nyonso mikolo oyo soki oza na bakisi te oza na nini te yo sambela ata soki esimbi lelo te lobi ekosala nini ekosimba ata soki nazwi lelo te lobi kuna nakozwa biso tozosambela chaque jour même na ndako na tongo kolamuka eza prière komi na musala ofanda na kiti il faut bandela na nini na prière avant okanga bureau il faut nini prière bisika nyonso ozali même na auditoire ozotanga na université nena bakase oyo eza nini prière c'est que prière eza partout clé à mutu clé à vie partout nango ba prière même na avion voilà o matika boye o bandi nano na prière soki ba annoncer bino tozo kita lisusu prière nde bisika bato nyonso basalaka na kimia babandi lisusu prière bien aimé prier sans cesse et ça eloko moko ya munene nde fongolo Yesu atikela biso na maboko to priaka sans kolemba soki tozoki kuta ata na thème na biso ya lelo parmi ba clé prière pesa na kati ezali parce que okomona ba vision te sans prière na ko interpréter bandoto te sans prière il faut prier ba dernière ba senga ki 3 jours ya prière et ça prière les opesa makambo epele tozo continuer na yango mikolo oyo banda kaka kolanda biso na chaîne oyo bien aimé okozala dessus te lere mosusu ozala bakoki akomona biso te ozosouffrir na ndako mais soki ozolanda kaka ba émission oyo na yebisi yo okozala édifier na vie na yo okozala orienté na vie na yo nzambe akosala kaka moi quelque chose na vie na yo. Voilà, merci Mombu na Nzambe tokomi déjà na suka ya émission na biso sikoyo pesa biso conclusion ya thème na biso to sololi lelo. Merci conclusion na biso na lobi Nzambe asunga yo osala débloquer bisika ozali. Souci na ngai eza déblocage ya ba o baza bloqué. Nzambe a débloquer bango. O umeli place moko. Mais yo sana vision. Nzambe abisa yo ko bana kokende ba Dubai yo kokende wapi kosomba biloko kozana ba magasin kozala boye. Mais nyonso wana osa bloqué capital osana yango na maboko mais simba kate oyebite osala nini osana nyonso na maboko mais sikoyo tokomi na moment ya ko débloquer yo bisika ozali c'est que kolongola yo na vision côté yo na réalité ne objectif ya teme na biso oyo kolongola yo na nini na vision côté yo na nini na réalité. Parce que yo osa na moment ya vision osali bien sikoyo ngai interprète na ye pona kolongola yo na vision na tia yo na nini na réalité lokola yo osa kaka bloqué na vision mais ndenge na ye pona na mema yo tobima na niveau ya vision tokoma na réalité sikoyo landa ngai yaka tomona na tokutana Nzambe asalela yo mwa eloko moko koma okoma na réalité obima na vision okende na réalité sikoyo yaka tokutana soki tokutani te okolongwa bisika wana ndenge nini yaka tokutana Nzambe akoriente yo Nzambe akosalela yo ya minene na yebi kelo moko na Nzambe ekosala na yo bisika bozali kozala na confusion te yaka tokutana na cité verte numéro 12 mairie na commune ya Selembao Nzambe akosunga yo. Momu na Nzambe question suka ezana ndeko mususu bandeko oyo azwaka fond ya commerce amati azongi ake azongi mususu akota mabala asilisa azonga kaka mususu azwa ba fiancé vraiment bobenga biso sikote bien que tout ça en direct oui ko benga poso na Mombu na Nzambe ça ba fiancé mikolo nyonso esuka kaka na nzela mususu 6e kaka oyo a doublé en ata 40 fois mususu chômage ebanda alota kaka ndenge ozoloba wana suki sapona kawana bakawe baka nyonso wana eza makambo ebandaka na vision mais pona komema yango na vision eya na réalité nde bisika wana batu ebele bakokaka te difficulté za wana oui siko nde bisika wana biso pe totelemeli na telemi entre vision na réalité ngai naza na katikati wana tomema eloko oyo eza na vision totia yango na nini na réalité eza kosala ndenge nini naza na besoin yo ozwaka mabala
mais ekendaka liboso te et sa vision osa lokola mutu moko azana kati ya vision mais pona ekoma na réalité yo pe okende kovanda na libala yaka tokutana nde to orienté yo oza na mbongo mais ekendaka liboso te yaka tokutana tosambela tokorienté yo pona nini mbongo na yo wana oza na yango me esalaka eloko te pona nini ozuwaka mabala me esimbaka te pona nini yo osalaka boye me biloko wana ekendaka liboso te yaka tokutana sikoyo to expliquer yo en face toyebisa yo nini okoki kosala koma okoki kobima place wana okoma place terre wana esengi sikoyo présence na yo yaka okuta biso na cité verte 12e mairie numéro 12 na commune ya Selembao okokuta biso tuna kaka église de Jérémie okokuta déjà basi bakomi place wana église évangélique prière sans cesse yaka ndeko na ngai tokutana zambe na ngai akorienté yo yaka tokutana mercredi na yambaka na 10h juste ti 15h30 tobandi kit yaka tokutana tokosolola ebele bakopesa yo temps tokosolola yo moko okotelema okotémoigner okomona loboko na nzambe apambola yo. Merci Mombu na nzambe, merci tokomi na suka ya émission na biso bandeko nyonso oyo bolandaki biso lelo boyoki ndenge Mombu na nzambe abeti mbela afungoli biso mémoire na o etali vision to négligeaka ba vision to koyaka na ba vision mais soko olandi boye puis ozongelika na même rythme ezaka vane comme volonté na yo. Bible lobi soko yoki mungongo na nzambe kanga motema te soko nego yoki boye benga na ba numéro oyo osola na Mombu na nzambe po na biso vraiment tokutani na bino mbala ya sima. Ciao. Prison nyoso bisika nyoso esala na se ya mali esala wapi bakangelanga ipona musala na yo bimisangali nasomona deja osopima deja na kati ya prison jole tukuna tafuta ndelo oyo biso tozoluka nani kotege vita ya nani aza sima ya bitumba na yo nani mwenye alianza vita ya nani oyo bandaki bitumba na yo